kozala na nzoto kolongono kotambola kovivre en bonne santé kasi bokono oyo babengi malaria ekotungisa biso ntango nyonso euti na ngungi babengi anofel posa na ye kobebisa bato kasi ngungi aleki bato na mayele te tosaleli ye moustiquaire imprégné po ete kozala na nzoto kolongono kotambola kosala mpe kobokola bana ye kasi tozalaki koyeba te monginda monguna ya nzoto ya moto ekobebisa pongi ya libota mobimba ekopesa biso mpe malaria lobi na lobi soki bokono ye libota mobimba ekomi nde kotungisama na depanse na bakisi moustiquaire imprégné équipe mo Kristo te mopagano pete moustiquaire imprégné zana litomba ya kobatela yo mpona bangungi pongi elamu na kati ya moustiquaire wana malaria epesi au revoir batela yango lokola elamba batela yango lokola liputa na yo yoka kongo toyoka tosalela moustiquaire imprégné mpona komibatela na bangungi mpe okima malaria liboso ya kosalela moustiquaire ongola tanda bweleka mopepe na moi te luka esika ya mpio eumela ata mokolo mobimba salela moustiquaire oyo eza ya ofele ya kosomba na mbongo te papa na mama yokanima te yara nalisa libota kati ya moustiquaire wana nde bangungi basengila pe mpona libota evanda na kimia salela yanga kobanga te soki eyindi longola sokola kausa yango esika ya mpio na moi te noki kosila ngenge nango ndako na ndako salela moustiquaire imprégné wana libota efandi na kimia malaria te bandeko ya Kinshasa moustiquaire ngo ekokabolama ya ofele c'est-à-dire ya pamba epai ya bandeko na biso ya PNLP à travers le financement du Fonds mondial na lisungi ya bandeko na biso ya ASFPC tosalela ngo libota mobima moustiquaire imprégné tondi na nkisi yango bangungi basili mayelo moustiquaire imprégné eza ya ofele ya kosomba te mpe ya koteka te salela yango mama mpongi nyonso mpona koki na bokodogi ai bamama bapapa mpe bilenge kisi ya moustiquaire oyo eumelaka ntango molai tosalela yango nabetise te na nzembo oyo tosalela yango vraiment je vous en supplie ngungi oyo apesaka malaria ayaka ntango moto aza inconscient na ntango apongi nde oyebi eloko moko te na ntango wana nde ngungi ayaka tolalaka mpe tolalisaka butu nyonso libota mobimba kati ya moustiquaire imprégné oyo ezwami na kisi ya ngungi mpona komibatela na bokono bwa malaria